bandeko ya Lufibak TV. Tu es ici sur la émission absolue décortiquant, mais cette fois-ci, tu as décortiqué la religion. Pour ces faits, nous recevons Koko Wamba, Koko Wamba, Gouve Wamba, Fumu Wamba. Nyoso kara yo. Ni ngiro banini. Nabi Wamba bane ngiro banini. Na Koko Wamba. Koko Wamba iliko loba na Koko. Tamu suba kwa kante lenge mtu nyoso la Koko. Po Wambo na lati wana za kumba Koko nanga. OK. Na Koko déjà nazo représenter ba Koko ya ba Koko nanga na Congo. Même étant jeune, yo zanoka Koko. Jeune na Koko. Pour la kuna ki bébé Koko nanga benga bébé dégageant ngate. Petit de la benga nga Koko nanga et dégageant penga te. Yango yo lati yango ki Koko wana. Ki Koko wana. Pour yo poza Koko. Mettons mususu ozango le lenge mona ngate. Ce qui te fait na Gouve Wamba. Gouve Wamba c'est diminutif ya gouverneur. OK. Tu comprends? Donc ça gouverneur Wamba de to kata Gouve Wamba. Ils ont des combos là depuis 1995 donc l'autre dans la 25 ans d'existence ya Congo. Siko Gouve wana kaka na nabi siko. Tant on a sali musala la spiritualité. Na komi doué la spiritualité et tant que ndenge to bakato matisi ba pété na komi sko na chef spirituel donc mutu yo ala doué na matière na makambo ya bokwa kopia spiritualité o ayebi Fumu Wamba pana biso ba Congo mwana oya botami na libota ya bomama aza déjà mfumu côté ya botata na clan ya tata na za mwana. Donc c'est un peu ça. Donc on a là mon conducteur à biso. Si on a comprendre te Koko Wamba, on matisse spiritualité on a par rapport à quoi? Spiritualité par rapport à quoi? Par rapport ya connaissance où on a vu les lots, où on a yebakate 15 ans, 20 ans, 30 ans passés, na yakuye balelo. Na landeli ya mopena lo lenge esengeli de spiritualité ko. Spiritualité de kwa nzoto. Ndenge to liaka okolisa nzoto ndenge to bondela kata kolisa ape molimo. Koko Wamba rapport na yo na christianisme eza ndenge ni toza kutata na rapport moko te na christianisme na ndenge ni christianisme ezali européen biso ezali ba indo ba africain donc toza ta na rapport moko te na bango obotani kaka na ki Koko wana te parce que na yebi la plus grande partie de la population congolaise eza ba chrétienne tinga na za chrétienne sikoyo yo ba parents na yo bazaki déjà na ba bokoko wana to yo bimi lokola déserteur yo bimi lokola neti osali rébellion na yo olongwe na famille ya christianisme pour yo koma na yo da parcours mususu par ignorance ndem to kanisa oleki quand même par le christianisme non par ignorance ndem to kanisa to botami ba chrétien pour ba botama chrétien ba koma ka chrétien de Christ en acceptant Jésus comme étant Seigneur et Sauveur de comme chrétien mais mon tabota ba déjà Koko on est bandeli na lobaki kombo na ngata on a botami Koko na ngabenga Wamba na bi Koko na nga donc na ki ja Koko na bébé mais Koko na ngabenga nga Koko Koko na nga donc na botami déjà na eloko wana déjà l'ignorance car la naissance au moins on doit reconnaître au moins le Dieu créateur. Oui. Ce qui te le bien mon amour biso nzambe tata mukeliti le Dieu créateur donc ça n'a rien à voir. C'est que Dieu créateur na Jésus-Christ différent c'est ça? Dieu créateur na Jésus-Christ différent c'est ça makasi parce que Jésus-Christ ba pesi le lenge tant que mwana ya nzambe wana ba Dieu créateur. La différence c'est moi. Olobi oyo au second au tiki christianisme en 1995. Non, na bibo moté. Na bi na zui kombo ya bon christianisme au tiki yango na 2011. Na 2011. Siko eloko nini ata ya malamu. Oyo retenu na christianisme. Eloko ya malamu la retenu na christianisme ezata mususu na kati ya mukana ndeti ya Bible. So ba bilinga munga na loko mili makalemo. Ezati eloko malamu. Siko pona nini te kotika na christianisme wana. Et ça la kayo pas cité et ça la kayo sonité
quoi abandonner le christianisme, comme benga koko, les dieux de noir, lokola né moi de scène. Les locaux de commencer à engager sengo. Pour bande ko beleni na ba yebite na ba sosolité. Yango ba omona ke ba monde ba nanzela. Biso lelo to komi na sengo ya boyeba ke naza moyindo na milingi lolenge naza. Melanga musu na ba mi yebite. Paradis pour na bino ezani. Paradis ya mo se to vivre. Paradis o eza terrestre. Pour na bino paradis. Na biso ba principe na so ba chrétien, paradis to kufaka lelo so ba Christo, to si Christo pour accéder ni le paradis. Sikoyo bino. Après liwa na bino ezalaka nini? Mo espéraka nini? Biso après liwa moyindo akufaka te pour moyindo après liwa azonga asusu. Eza bozo tirango soubassement nango eza nini? Bozo tirango wapi? Ezalika ba koko na biso na biso. Biso toza régi na Bible. Biso toza boye. Bino boza régi na nini? Biso toza. Bon, omoni ndakisa moko eloko ebetsaka batu moi libako moke likambo ya Bible. Yo za mama oboti bana ozokolisa bana yo. Na ndimi te soki omoke ya bana faut komela bango na papier. Soko lakisa bango faut komela bango na papier. Mateya oyo banda oteya bango. Maloba oyo oloba na bango. De génération en génération yango bango ba. Fondation na batu bakoma basala. Wana eza pe kaka maloba oyo kola tikela biso, mais ça a convaincre par non, à partir ya écrit de génération en génération baza ko imprimer bino pour la bino papier za la raté. Oui, par contre Jésus pas commenté, eza batu bayaki sima. Ils ont été inspirés par le Saint-Esprit na lobi, za balobi à travers bango. Nzamba lobi na travers bango ti basali sali ba recherche na opeso preuve soki na Luc 1 chapitre 4. Oh, il y a quand même un passage biblique. Oui, na uleka wanati. Yango ndesale gena révolté tant na comprendre que place wana eza nango esika malamu te pona biso. Nani penza memaki na nzela wana? Bible. Te mutu moka prêcher parce que politique à la foi chrétienne yo botami nango koli nango okomona bokoko. Maman, c'est que yo lelo il y a des élites. Soki oponama. Ata ba memiyo na makasi soki oponama tina suka olamuka kaka comprendre que ozanzina na biso te. Ngai nazalaka kala koteya kolamusa pe bato bakende prière. Mais Bible mtete yama. Tango nga na komi kotanga Bible. Ozoteya, ozo prêcher le banzambe. Na ignorance, mais Bible te yama. Na peso exemple. Jésus azoteya ba disciple na ye. Na Matthieu 15:24. Mwana mwasi moko babila femme cananéenne aye pa ya Jésus pour asenga aide. Jésus a dit je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Ba disciple balobi renvoie-la car elle fait des bruits. C'est-à-dire ba disciple ba yeba ki mission. Soko zongi siko na Matthieu 10 babile mission des 12 disciples. Jésus a dit bokende na ville de Samaritains te. Bokende pe esika songolo pakalate, allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Des missions où Jésus a elaki. Ayaki kosa musala o nzambe atinda kiye na ekolo pe na esika moko songolo pakala. Biso to bénéficier na ngolwana. Il a été refoulé par son père, trahi par son père. Biso to bénéficier na ngolwana. Yango moni batu ba interpréter que loko wana mabe. Biso lelo to yepo to corriger to porter moins correction. Ndengo moni batu mususu ba sapuyaka na Jean que non il était venu par les siens. Les siens ba ki banani ba juif. Mais na kati ya Israël il y a 12 tribus. Na kati à part Israël Israël est coexisté dans l'époque de Jacob, mais bazar ba peuple hébraïque. Donc Jésus a yé ko sa musala na mabele na yé pe na libota o wana yango ba bi que prêcher dans toutes les nations aller jusqu'aux extrémités de la terre. Extrémités d'animaux. Esika na suka botamboli bokomi na suka. Esika mai na mabele sukaka. Ne ba bengo les extrémités. Oui, au moins, bino besoin de perdition. Non, bino besoin de perdition, makasi. Pour nani, au moni lelo, na oyebi swelo moko. Soki nature était biso, tout n'engelo mususu o Bible inspiranga.
Bible inspirant net nelo o babina Osée 4 6 mon peuple périt mon peuple périt faute ya nini ya manque ya connaissance mutu so azu connaissance te ba o mema ile pola so ile o mais ce que j'ai connaissance au comme révéler ou comprendre aux anani balobi suka na kati ya Bible même nature il faut enseigner bino nature to vivre mundele aza mundele avivaka na ki mundele asaka mamena makambo na ye wana mundele akombo awamba zate mundele akombo matondo azate mais par contre biso ba noir tolati bakombo mundele biso ba noir tolinga tokoma lokola bango produit totela lokola bango tozo basuki tokoma lokola bango kwa tozo kwa envier bango. Oh, Nzamba, ça les bissonnions sont. On a nyos faire partie de la culture. Dans la même culture. Ça n'a rien à voir avec Nzambe. La spiritualité. Est-ce que vous avez un témoignage Jésus, oh, yo, le bien avec Paul, mais Jésus a coopéré ma casse. Vous avez un témoignage. Oh, Jésus a sali. Vous avez quand même. Tu as de l'expérience. Témoignage. Oui, c'est quoi? On y a répété. Témoignage, peut na confirmer yo omoni Jésus à la forme le quoi ou abengi égrégore ezelo ya lo wani ezelo kwa pesi au bag okepanga na pesi au bag na bag wana pesi au pouvoir na kati ya bag wana donc yo ça le logo c'est le logo te pouvoir ka o yo lati ya bag o sala ça dit na kati ya foi Jésus a to bengi 2 millions de bateaux soko la ti mutu foi te o sala lo ta faut la tsana mutu foi. Sans la foi, personne n'est agréable. Vous comprenez? Au bani non la foi wana na. Parce que ce qui a foi exacté, ata baena batubo au serviteur. Parce que faut banana na wana. Mais par contre, pas na biso. Et ça vous demande foi te. Pour automatique vivre faut que vivre ne mwana naturellement makambo tout. Vous ve wamba. Et na tuna. Pour la bino sorcellerie, biso toza biso za Saint-Esprit. Moni mon Nzambe. Siko bino pona bino bayindo. Sorcellerie zo place ni. Sorcellerie pesa mona no connotation ya mona biso sorcellerie to kindoki. To benya mo kindoki. Oh kindoki ezali nini? Kindoki ezali mayele. Mayele nini? Mayele ya mabe. Oh tozali na kindoki ya mayele ya malamu na kindoki ya mayele ya mabe. Siko yo te. Yo za kindoki kaka bo tirer ba source non pouvoir na obozo pas diable non? Non, diable. Obozo pas Nzambe te. Kindoki ya malamu ya mabe za la raté. Mutu azo salela eloko oyo ya bonzambe na mabe. Moni Nzamba sali vie na biso. Kati na biso ba tie positif na négatif. Négatif nde bo satan, positif nde bonzambe. Kati ya mutu. Mutu yomoko exercer sikoyo makambo. Faut batu ba préférer ba salela négativité au lieu de positivité. Vous comprenez? So omoni lelo muki mumbe comprendre que ndoki o kala baza ko kanisa za kin moindo ndoki za mundele tala maladi o acheli biso na mpuka pona ola kisaki yinde tona suka ya mundele nde botimi ndoki yango ya bino ndeza ya malamu omona batote omoni tozo na sumo mutesima elo mo lobaki bozo bomba bato bozo lia bato non wale za kindoki même pas na expliquer au moto ya mayele na kati ya mabota yo za mama za mukolo tamso yebaka kala lelo tamso ezaka isusu te kala ezaki soki bwana problème na kati ya libota bubia likambo mo eko maladi problème moko boto akina bato o babengaka bato ya mayele bato ya kati ya misho ya kofoma il faut yeba na kati ya libota nini esalami mayela ngwazwila ngo wapi azwila mo pa ya Nzambe moni Nzambe akopesa yo mutu azana ba faculté o kati na ye azwaka pa Nzambe omwe lelo to sola a tant mususu soki obandi ko tambola comprendre ngandeka Nzambe mais le zo beta bisolo pour la chrétienne mais soki okeyo okuta ba chinois ba vivra bien ba na ma chrétienne ba ko tambola la croyance mususu Nzamba za juste keba mama Nzamba za juste ni ne peut passer par wana ezali Bible pour mona papa faut les capa Jésus Christ mama et que bino bozo dérouter bato ebele moni problème ezabo et puis bino boza na compte à rendre na Nzambe bino ba chrétien bolimbisa
na ndenge tozotia mosapi bino ba chrétien soki lelo bokoka kozwa leçon à travers makambo esami na kati ya mokili. Christianisme nde bomi mokili oyo. Christianisme surtout bino bandeko na biso banoir bilandalanda bayeli bino makambo ya bino te bolandi yango bolati yango bokomi kosala yango lokola koleka kutu na bakolo na yango mundela ye na Bible en Afrique atanga la Bible te ye moko. Toza na église moko na Muizenberg awati église hébraïque esika bango moko ba juif basambela mais soki yo bi koza juif par la foi kende kuna ba obenga na yo wa monsieur ba biotin il y a un groupe dans Israël les gens judaïsme bon ba dima Yesu te biso dozango lu wana parce que dima Yesu Jésus ba dubaye na ye ezali produit ya ba européen na Vatican ba créer pour ba la biso ko yo ndenge otika Yesu boyo relation na famille nous ndenge ni ngai relation na début ba comprendre ki pété parce que ba toujours ba mal compris mais par après ba tebe ba komozwa oh il y a raison makambo aloba la nzela lelo soko tali même na ba réseaux sociaux comprendre que ba jeune ba komi siko na famille na mwasi na il faut bana na nzela na automatiquement nzela malamu ya mwana te bonso mwasi alobinga na tika na christianisme mwasi simba te bolimbisi tango je mwasi il faut osola na ete tala nzela tozolanda ezabo avantage nango ezabo nzela yo zolanda ezabo désavantage nango ezabo ya ovanda otala la mutu tina suka o comprendre pena que te asolo nzela malamu yango sikoyo oya bino ezali nini eza groupe moko nini non ezaka kintu ajilisa ngati eza groupe ya nini religion mystique eza nini eza secte ezali nini non même pas ba secte o mingi wana oya bino ezozala ba secte penda poza biso ba indo te bino eza ba secte na ba depth na bino wana diminuer likambo ya bato omona église de noir mais na mona bino so ba noir ozaka kimbango pona bino kimbango ngwaza nani ngeta kimbango azali ntumwa la kisi envoyé de Dieu. Est-ce que oyebi kimbango wana zali na mission oyo Yesu apesaki ye moko bandolo baso azako kosala baba nini ba délivrance wana ando bana kombo Yesu telema mama est-ce que kimbangu Yesu ati soko landi histoire est-ce que landa histoire imbake kimbangu soki ndenga zaki apena na ye na ndenge Yesu ye moko Yesu atindi ye bino après sa mort bozue botie ya ba ya komona na Yesu bino komona Yesu banani ba opère na tuno question mama soki muto obetele histoire kimbangu na muto oyo amoni kimbangu ondima mutu abeti l'histoire to ondima mutu amoni kimbangu oyo amoni siko oyo amoni siko ngati osola na obule yo omona ye kimbangu oza na confusion makasi oyo to osola na ozongela peza Yesu okoki jamais ko convaincre na komona Yesu mais yo par contre yo mona kimbangu mbalebele tant ezokende mingi mpona okonki yo oza kookipe ni poste nini namoni yo oza mosali to non nga biso yo oza le gourou biso toye kolamusa bino te yo na groupe na bino wana kinto na bino eza Cape Town yo za musano eza nini musana yo no zali mo musana ngai kobeta ngonga po batu bala ndeka musato otiki kote ya Yesu na nzela okomi sikoyo kote ya batu bakele omi babango vers Satan nzela ya mabe nzela o bamemaki biso eza artiste moko bolimbisi Papa Wemba ayemba nzembo mo bato ebele bayebi yango mais bayebi ososola mote ngana bungi nzela pobo tikaki nga musika yango nakomaki semitelengano azalaki neka mutu abungaka kolakisanga nzela asengi apele mpa bakoko balakisa nzela eza na mutu moko te oyo akolakisa nzela so eza na nzela ya bakoko alimo te siko lelo bino boza rappel à bakoko bozo na bakoko bakufa déjà bongo Abraham akufa te bongo Isaac akufa te omwa te ke bino mbo na contradiction to confusion Jésus akufa Isaac akufa Abraham akufa bango baza bien lix batu malamu mais so comme bakoko ya biso o elongi nga na nango ya bango ekomi bakoko mabe koko wamba namoni
émission ça qui toko mini mais tant ils ont permettre mais na c'est plateau continue na bino ba chrétien bolandi ba pasteur chrétien parce que biso ba chrétien faut te contredire na yebi ke ba pasteur rebelle be ba yebinga pour na ndimite na gomona so ki pasteur a mundela ye so za en relation pasteur a mundeli ndeto ko sa ne débat moi bien pour ba pasteur ga ya biso yo na mama ba sala ga yo baba tongala mte. Merci Coco Wamba. Tout c'est peine. La Seigneur merci d'en répondre parce que ouais ça émission bon fais ça beauté. Fais ça moi beauté. Voilà moi 5 rapidement donc na pesi mbote na Tracy Busuki dit la perle rare amour gloire et beauté machine à beauté oui bien. Nani petite sœur ah na pesi madame na mbote diamant noir. Famille Makonko, famille Makoko, nous sommes fait mbote. Puis Deruchumbala, le sénateur, Bof Kibangula, Doudou Mangungu full option, Bastaf Nanga, donc, puisqu'on va mbote, vous allez donc, mbote, merci. Moi, je salue nos sponsors, Ginkoy, Clarisse, Makenda, à partir de Hollande. Merci, chers internautes, de nous avoir suivis. Molandi. Tu vas continuer à écouter dans le prochain numéro. Tu vas liker, vous s'abonner. Si vous avez des suggestions, vous avez massivement. Merci de nous avoir suivis. Au revoir.